Je te jure que bato bakoya. Fally abeti 40 000 places, vous venez lui comparer na moto abandi sika, moto aza nouveau talent na makambo yango ya ba grande salle mythique. Moto aza débutant en fait. Wana nani? Moto abeti 9 000 places. Ferre Gola. Ben oui. Débutant. Na moto abeti 40 000 places, vous venez lui comparer. Ata bino moko bagola bolimbisanga. Et puis nayebi na boya ofinga kaka ndumba po parcelle oyo ofinga mosusu eza te mais naza naye koyebisa bango boya ofinga kaka ndumba par sa nde natelemi boye boleka te soki ndumba yango nasekaka kua. Akobeta arena wana ya 9000 places pendant 9 jours bato, je te jure. Arena o Adidas Arena. Akobeta yango pendant 9 jours, abeti yango lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, abandeli yango su lundi, mardi, mercredi. Bato baoya. Fally akendaki kobeta bayu Arena. Hein? Soki atie c'est vrai na craquer ye. Bafani bazwi. Nakoki jamais kovanda na couple oyo. Sala ata semblant. Eh! Soki ye, ils ne pourront jamais le faire comme moi. Bafani baka boye ça jamais. Eh, sangeme omona cohésion. Naokende na yo, omona cohésion, c'est-à-dire que opesa matière, bato bakoko comprendre matière opesa. Yo oyebi Wera na masolo ya spectacle, yoyebi Wera ya personne asalaka spectacle plus que Wera na masolo ya Kongo wana. Boyebi Wera, baconcert na ye ya minene ndenge ekendaka, nzambe ya spectacle. Fallait ye nde akotie Ferre Gola, il a fallu ye nde akotie Ferre Gola, elingi oke kitoko makasi. Sauf que Ferre a voulu aller à, c'était pour faire mal à qui, je sais pas si allait faire, il voulait faire mal à qui, du coup azwi Fally nde akotie aye mpe quoi ça Koffi Olomide nde akotie. Malheureusement mpe aye koyembela ye, Ferre aza koyembaka si molili mpo vie anzama ndika, tu vois. Ils sont là-bas musika, on est trop bakomeka, ils arriveront pas côté oyo tobloka, organisation tobloka. Hein? Organisation tobloka, professionnalisme tobloka. Bokoki kocompare jamais moto abeti 9000 place na moto abeti 40 000 place. Ça vaut en fait Fally akoya kobeta. Mais tocompare ata na musique, s'il vous plaît. Na musique neti nani? Son ezalaki kitoko te. Moi personnellement nasepeli na son te, nasepeli na lumière te, entrée ya musicien ezalaki fracassant te, ebouge te. Fally akoti, faut mona entrée ya aigle, faut mona charisme qu'il dégageait, faut mona tenue, rien à voir. Bongo tenue affaire omonaki yango te? En fait, Ferre alati. Fourrir Ferre, Fally alataki deya Louis Vuitton, Ferre alati nango kaka ya pembe. Braka semo Fally alataki boye ya marron, Ferre alati yango mpe kaka ya pembe. En fait aza un peu, hein, Fally toujours le ye asalaka bato balandi là, c'est pas un problème. Donc voilà. Donc mpona yo esengaki Ferre, esengaki Ferre Gola abengisa Werrason. Ça allait être Werrason anga coaché na ba spectacle. Nango boye, faut ke nango boye, faut kotela boye, faut latela boye. Oyebi biloko Wera asalaka, elobisaka ya moto ya spectacle na basala minene. Bongo ezosenga mpe spectacle mo boye etikala, tu vois. Entrée wana ezalaki mpena malonga te. Prochainement asala mieux. Kofi basala ye mo eloko moko. Na comprendre nanga te lo asalaki baye. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce net moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission na bino, bolingaka mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV. David Wembe, nazopesa makambo kaka ndenge ezalaka mpo nayebisaka bino toutes les choses qui se passent ici en Angola. Esengaka David Wembe nalasaka bino yango, nabetelaka bino masolo yango vraiment ndenge nini se passaka na mboka oyo. Masolo ya balabala toujours. Donc, lelo na masolo ya balabala toza bongo na Fernanda Alexiese Mamanko. Bato balobi David Wembe, l'Alexiese akenda wapi? Mama nko akenda wapi? E na masolo ya balabala tosali par tous les moyens, tokuta ye nde lelo na masolo ya balabala, tosola na ye par rapport ya actualité, tosola na ye par rapport ya baconcert ya minene ndenge euti koleka. Tokomeke mpe mwa kocompare baarena ya Ferre Gola na baarena ya Fally Ipupa. Donc eza nango normal mpo yango nde eza baactualité, yango nde eza baconcert ya minene oyo bamusicien na biso congolais bauti kobeta mpenza ba 6 mois déjà, si je me trompe pas. Fernanda Mamanko. Ouais. Alexiese. David Wembe, papa balabala. Toujours, toujours Alex. Toujours, ça change pas. Ça va? Ouais, ça va, boni ope. Okenda wapi? Te, nazala, nazali na mamu na ndosala. En fait, naki focus, mais naluki mpe papa balabala trop parce que opale quoi, sans mpe awa mobulu ti. Hein? Fe nakuta na papa balabala sans mpe awa mobulu, eh. Lelo obeti banini? Lelo naki nango na simple, na combinaison, voilà, sandale borsalino na toujours ya Loulou Naomi la Blacos. Merci, je suis satisfaite, ça change pas. Fernanda Lixiez. Oui. Tobanda nano na Ferre Gola. Tofandi boye, tokaka lisolo ya badate. Tia date, tia date, tia date. E Ferre Gola aye kotia double mbala moko, double Adidas Arena. Omoni baconcert ya Ferre Gola ndenge nini, double Adidas Arena? En fait, pour un débutant, ça va, parce que ameki kotia likolo na mai, atala so eza mozindo, amoni suka na wana. Après totala so akoyela biso nini, parce que nameki ya kose renseigner. Masolo ya balabala, oza na masolo ya balabala. S'il vous plaît. Oui. Tu te sens l'aise ya kobenga Ferre nouveau débutant na basalle mythique? Oui, il est débutant. Abeta ba grande salle, peut-être azalaki na maison Abetaka mère. Da Zénith. Abetaka na maison mère, nayebi te ere azalaki pa Kofi Olomide soki mpe babetaki ba grande salle, mais Zénith abeta ye moko, ezala na 6000 places. Donc na masolo ya baarena nde towana, mopepa sika baarena boye, lui il a osé. En fait, tokoloba te abandi, aza na début en fait, donc ameki. Donc voilà, biso to, en fait, Fally abeti ba 40 000 places, abeti ba 13 000 places, abeti basale oyo toyebi ya minene, en plus na bato ebele na ba 40 000 places déjà, c'est pas peu quoi. Donc e babi 40 divisé par 8, réponse epesaki toyebi. Pour un début, voilà, il faut améliorer certaines choses, mais pour un début, ça va. Façon ozoloba, pour un début ya Ferre Gola, nakeka na hypothèse na yo. Façon ozoloba, pour un début ya Ferre Gola, abeti 9000 places, selon yo abeti yango ndenge nini? Abeti kanda, abeti, anabeti yango mibale ti. Abeti yango bien, abeti mabe? Ferre ayemi mabe, Ferre ayemi Bon, mabe? Ezalaki mpe na Ayemi malamu? Baorgame. Ah? Ezalaki na baorgame. Soki imagine neti ya hero lecoq na Ferre, kolela te, eza makambo na comprenaki yango te, kolela te, kole, en fait j'ai pas compris quoi. Ferre asali mpe bakomi Nayebi so ezalaki baorgame mpe, ezalaki. Moi personnellement, pff, molili en fait, bainvité bazalaki mpe à la hauteur te quoi. Tu Comment vois? ça? Singila aoyemba, aotutisa micro, maloba ezokana te, son ezalaki mpe neti mwa bien te selon nga. Hero lecoq aye abeti do wana kutu, donc nayebi si yo hors gamme te, mais boluka eleki hors gamme. Abuki bordure, atomboli yango, akebwaka yango na fulu. Donc mabe ya mabe, hero lecoq. Kofi amati podium, akomi na lisusu kobwakela moto abengaki ye bajeton. Ferre aza koyemba kasi molili. Eh, mo esalamaka. Wana nayembe bon. Mopao, Ferre aza koyemba kasi molili. Oh, est ce que ezalaka? Mamolo babina yango wana. Je te Mopao dis, ayembaki. Je te dis, Ferre aza koyemba kasi molili. Eza jeton. Molili via moto ba 12 ape capable osala yango, et surtout mpe esalelaki molili, et surtout mpe ke sale ezalaki molili, ezalaki mambala, osala ezalaki molili. Fait que salle eza molili, eza genre ya combinaison ya lumière ndenge musicien ye moko alingaki to? C'est ça, quand on parle des questions de l'organisation, c'est tout ça. Ata biso nde tozalaka so ça fête anniversaire to mariage, je crois tokendaka na basale, olingi osalela mariage na yo, mpo olobaka lumière oyo namoni yango eza mokie, mpo babakiselanga lumière, décoration nalingi awa ezala boye, nalingi awa ezala boye. C'est ça qu'on parle de l'organisation. Ayaki avant abanda alivrer concert, donc azalaki na temps nyonso to balakisa ye ke nini ekozala. Non, mais boprogramme tobosana nini. Te aussi ke Ferre azwaki temps moke ya kopréparer concert na niveau ya Europe, na niveau ya France, mpo Nyonso Ferre oyo. aye Mais nyonso toloba 2 question jours avant. Yango toba nyonso eza question ya organisation. Donc okoki koya une semaine avant ou 10 jours avant, olandeli makambo nyonso à la loupe, oyebaka lumière oyo eza mwa mokie par rapport à son boye, c'est bon, ou bien boye, ça va pas, décoration, voilà, tout ça. Donc organisation mwa mobulu, mais il a joué quand même, il a joué quand même, voilà. Bafani nde basepeli na bango, sauf que biso mpe oyo totali yango na ndenge mosusu. Yo tala ndesi na ndenge nini? Nga soki moto asali oyo na bien, nayaka kolobaka ça va. En fait, j'ai pas compris, na comprendre te makambo ebele. Ferre nde ayembi bongo, yo Salle mpe olobi ça va te? molili, salle molili. Non, alain de salle. Cohésion na bafan, pas vraiment. Hein? Banzembo fala beta ata banzembo basens interdit wana, ozo comprendre, esengo etondaka nga motema e. Talaka, ezwaka. Gisèle, pourquoi changer? Ezwaka. Banzembo Ferre ayembi ezwaki te na Bon, banzembo misusu abeti akenda koyemba na langue française wana, wana nde ebimisaki ba hors gamme. Soki komika banzembo ya balangue française, ebimisaka ye mwa ba hors gamme, mwa trop. Donc na dynastie na ye, eza na banzembo oyo bafani na ye misusu bayebi, misusu bayebi te, vu que eza na 32 chansons. Donc fala azongela biso na authenticité, c'est-à-dire na album na liboso, basens interdit wana, boîte noire wana, fala beta banzembo wana. Après, bon, ah, ah, satisfaite te. En fait, je en fait na comprendre petit, na comprendre petit. Donc selon yo, la licence maman ko Ferre Gola fallait kende kobeta ba U Arena. Hein? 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 Soki atie "C'est vrai na craqué" ye, eh! Eh! Bafani bazwi. Nakoki jamais kovanda na couple oyo, sala ata semblant. Eh! Soki aye "Ils ne pourront jamais le faire comme moi", bafani baka boye, ça jamais. Eh, sangeme, omona cohésion naokende na yo, omona cohésion, c'est-à-dire que opesa matière, bato bakoko comprendre matière opesa yo. Baya koyesa biso papa ayembaka te, ayembaka te, akoka koyemba te. Batika bafani, baprofesseur so bapesa biso leçon eke ezokɔta na motu, basalisaka biso interrogation na baexamen mpo bacomprendre est ce que matière topesaki bana bacomprendre. Basalisaka biso badevoir, badevoir nabosani, badevoir mo tosalaka, professeur aza wana, asali bino devoir mwa vite fait, atalaka so matière ekoti quoi, tu vois. Donc ero oyo koyembela biso album, faut toyeba soki bafani ekoti bango. Omona cohésion wana, eh, bafani bayeba Marlène, Marlène, yaya Marlène, etala na miso na nga ozali. Basengaki banzembo te? Sincèrement, nga amoni te. Donc ere nazoyebisa o Ferre nde abeti baconcert ne bongo, bato basengi ata nga na natali yango mpe nyonso. En tout cas, non, na comprendre te. En fait, omoni ambiance wana, talaka, tokebimisa baimage ya baarena ya Fally Ipupa, tovandisi yango wana, yaya, eh, yaya Pepe Yusundu aza kaka wana. J'avance les yeux fermés, il y des rêves, ayoleli nga naleli yo, eh, yaya, yaya. Ferre mpe Kofi azalaki. Mama okayembela mambo abi, azokeyemba. Ferre aza koyemba kasi. Bayembaki. Babeti Sylvie kuna, orgame, Pepe abimi kuna, abungi ere moko mpe ya gol, azomeka kaka kozongisa makambo en place. Mais pour un début, ça va, yaya. Fallait, il reste au top, on doit lui respecter, on lui doit du respect, yaya Fallait, on lui doit du respect. Nga na Fallait asili bino nous oza baventure, nous oza baventure. Fallait owa pasila, Fallait owa pasila, ata koyembela biso, ata okati mokila, ata opikoli maseke, tokoye yaya o bolingo ezali double tra, yaya. Eh, c'est des choses, eza eloko moko te, yaya. Eza no bakomi "Ils ne pourront jamais le faire comme Fally", ça jamais. Sangebe, yaya, il reste au top jusque l'adversaire a te. Adversaire aza te. Ah, selon oui. Yo, mais soki otali bato ya balabala nde bazoloba, Ferre Gola na concert na ye, baconcert tobeta ya arena, bato bastreame yango bakomi na niveau ya ba 40 000 et quelque. Donc concert ezobetama, bato bazolanda yango mbala moko, ezotekama mbala moko. Eloko moko oyo nano Fally atikali nano kosala yango te. En quelque sorte, nakoloba Fally nano azokoka yango te. N'importe quoi. Non, wana bato baba nde bazoloba. Omoni yango ndenge nini? Non, tolobi teke bafana ya Ferre nde bazali 40 000 personnes wana nde basombi yango to bazotala yango en direct na stream. Eza nini? Na streaming. Streaming, voilà. Na bawarrior tozalaki wana mpo totalaka so asali miekeki. Mais eza biloko moko Fally no nasali yango te. Okoloba nini nde eloko wana mpona Ferre? Eya nango eloko te. Eza nango eloko te. Non. Je te jure que c'est rien en fait. Eza normal ke Non, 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 na opermettre otelema. Kasi bakofiete, bawarrior, bato nyonso bazalaki wana, batalaka qu'est-ce qu'il va nous donner, qu'est-ce qu'il va faire, il va faire mieux que qui. Voilà, bato nyonso bazalaki wana, mais c'est pas grand chose en fait. So tobetela biso baarena, moto aolivre concert, kenda mbala moko, kenda mbala moko na 40 000 places, osilisi, okiti na 13 000 places, osilisi ya suki, ezali combien de places? Abeti, papa abeti 3 concerts, a livré 3 arena. Donc voilà, kende kosala mieux que lui en fait. Kende kobetela biso 40 000 places 2 jours. Kosala mieux que Fally. Pona abeti 9 000 personnes 2 jours, ekomi 18 000 personnes te. Kaka bato bayaki lobi, bango mpe baye lelo. Donc 18 000 places ezalaki nango 18 000 plus 18 000 places te. Eza juste 9 9 000 places. Mais ba même personne baye. Komaîtriser bato wana. Moto bato bakóma na niveau ya koya lelo, bakóma na niveau ya lobi. Ok, Fally natikaki kobeta concert ya bongo te. Papa Tabulei asala yango, abeti. Lelo tozobeta Papa Tabulei te. Tolongoli Papa Tabulei mpona Fally. Werrason abeta. Voilà, double Zénith, ça dérange pas. Mais Fally atikala kobeta non double. Toyebi. Non, cela n'est pas un problème. To abeta 40 000 places, il pouvait bien aller kosala arena wana ya 9 000 places pendant 9 jours, bato baoya. Akobeta arena wana ya 9 000 places pendant 9 jours, bato, je te jure. Arena o Adidas Arena. Akobeta yango pendant 9 jours. Abeti yango lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Abandeli yango su lundi, mardi, mercredi, bato baoya. Je te jure que bato baoya. Fally abeti 40 000 places, vous venez lui comparer na moto abandi sika, moto aza nouveau talent na makambo yango ya bagrande salle mythique, moto aza débutant en fait. Wana nani? Moto abeti 9 000 places. Ferre Gola? Ben oui. Débutant. Na moto abeti 40 000 places, vous venez lui comparer. Ata bino moko bagola bolimbisanga. Et puis nayebi na boya ofinga kaka ndumba po parcelle oyo ofinga mosusu eza te. Me naye oyebisa bango boya ofinga kaka ndumba par sa nde natelemi boye, boleka te. Soki ndumba yango nasekaka quoi, nasekaka quoi, connaît pas demander. Donc je vous dis que bokoki kocomparer jamais moto abeti 9 000 places na moto abeti 40 000 places. Ça vaut en fait Fally akoya kobeta. Mais tocompare ata na musique, s'il vous plaît. Na musique neti nani? Son ezalaki kitoko te. Moi personnellement, nasepeli na son te, nasepeli na lumière te. Entrée ya musicien ezalaki fracassant te, ebouge te. Koyemba, azoyemba ne kaka, mais eza na cohésion. Tomona bino bafani nde bakendaka basambale na kati ya likambo yango. Koyemba mpenza beteke mwana mobali. Namoni nanga mpe azoyemba bakote mosusu. Donc il n'est pas encore arrivé, il doit aussi beaucoup travailler parce qu'akomi mpe nanu te. Azoyemba ne Ferre azoyemba na ye, ça c'est pas un problème, azoyemba na ye. Mais quand on parle de, parce que salle eyaki molili, après arène na ya Fally, ozomona écran moko eza wana, ezotala yaya entrée soki fracassante. Fally akoti, bozomona ekoteli moko, ozomona spectacle moko. Nazoyebi biso, rien à dire, nazoyebi biso, rien à dire. Fally akoti, fomona entrée ya aigle, fomona charisme qu'il dégageait, fomona tenue, rien à voir. Bongo tenue ya Ferre, omonaki yango te? En fait, Ferre alati. Fourrure, Ferre, Fally alataki deya Louis Vuitton. Ferre alati nango kaka ya pembe. Braka semo Fally alataki boye ya marron, Ferre alati yango mpe kaka ya pembe. En fait, aza un peu, hein, Fally toujours le ye asalaka bato balandi. Là c'est pas un problème, eza mabe te. Donner le meilleur pour bato mosusu balanda, eza problème te. Mais quand on parle sur histoire des spectacles, histoire de entrée musicien koti, bomoni bouger, tozobeta na basalle, luminosité ya salle, toye kobeta, Fally azobima wana na écran, faut, ah non. Mais non. Bando obima na baécran. Non, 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 c'est pas la même chose. Sincèrement, c'est pas la même chose. Eleki. Non, Fally. Hein? Fally, je te dis vrai. Soki asalaki bien, nakoka basali bien. Bokoki jamais kocomparer loko, eza incomparable, s'il Non, vous comme plaît. si, comme si nyonso oyo ozoloba, ozopesa Ferre ata 5 te na baconcert na ye par 5 rapport ya je lui donne. Il a osé en fait. Il a osé au lieu de 40 000 places, au lieu de 13 000 places, il a 9 000 places. C'est-à-dire, abandi, abeti yango fois deux, comme 18 000 places, ezaka 9 000 places. Bato bayeki lobi, bango ka baye lelo. Là, c'est pas un problème. Mais eza bavanti te, komaîtrise nde bato baya kaka na poto sentiment ndenge wana. Tovandi boye, bandula ebetaka mpena lisu te, je te dis. Ar moto atie date na beta, moto aza na bilamba na sika asombaka, alataki, place ya kokende eza te. Donc ania ntango atie malasi, ase parfume, ase coiffe, ake ndule. Et puis bato nyonso to te bakotaki wana mpe baza bagaulois, bawarrior mpe bazalaki wana na histoire kaka batala. Même moi aussi, na baconcert ya Fally bakoka te, baoya te. Bawarrior mpe bakotaka, bagaulois motema mpe bakotaka yaya na bango. Motema mpasi yaya, batala bakoka te. Aye. Tala bakoka te. Alors, on va comparer wana te, David, il n'y a pas match, il n'y a pas photo. Je vous dis qu'il n'y a pas match, il n'y a pas photo. On ne peut pas comparer Fally à Ferre. Là, c'est impossible. Sincèrement, c'est impossible. C'est impossible. Merci beaucoup à toi, mon boss à moi, Simon Kibukidi, famille ya Bekapa. Simon Kibukidi, Kota Masura Balabala, et Kosala bien. Touré Morena da Silva. Donc, bato mpenza bakangi so na ngol, bato basalaka makambo bien na so na ngol, eza bato teke oyo bakendaka kosukola basani te. Ah, ok. Ah, Soule Morena da Morena Silva. Sonangol. So na ngol kota kota masolo ya balabala ekosala bien, hein? Yo mpenza ozalaka ya ngai, Gustave le Grand Baoba, Gustave le Grand Baoba. Makambo oyo, masolo ya balabala, tobanda ngo na yo. Yo nde okimanga, Gustave le Grand Baoba. Yo nde tala nsima, nzonga motu. Gustave le Grand Baoba, kota mpenza masolo ya balabala. Masolo ya balabala ezalaka mpa na yo. Oyebi makambo wana nde osala na masolo ya balabala. Gustave le Grand Baoba, kota mpenza masolo ya balabala, ekosala bien. Ferre Gola abeti concert na ye sans problème, bacombattant baye te. Okoloba nini par là? Eza Fally moto esengaki aose mpo nzela efungwama okoma? Soki ameka ete moto abanda te, Ah. bapere baza, en fait, voilà. Ah? Fally so abandaki te, moto abanda aza te. Ndenge misiki ezongi na Poto. Fally moto abandaki yango, ayabeti baarena ne, triple arena, abeti baconcert na ye, eleki bia mpe batelemeli ye. Bato basangani, bakombata bamasta mosusu akala, bato mosusu batelemeli, c'est-à-dire bato basangana. Alakisa bango kaza ya Nzambe, mwana mama Monique na papa Faustin. Aya aniata trois arena, bakoka te, tellement bafaible. Bayaka kotraite ka bato baosala mambo abe bapede. Soki oka kitoko, bakotraite ofia bakisi, bakotraite yo en fait ndumba, omoni. Mais na terme ya bato baosala mambo na détermination, batraite Fally mobali ya mwasi ya Macron. Soki otala kaka pede, sikaka ezala mpe mwasi ya président de la République, seke peda makasi. Ah. Bakomi kobenga o ba deux fois, deux fois. Bafaible bayaka bongo, bafaible en fait bayaka bongo. So basuki, makambo elekeli bango motu, baye marke babundisaki. Le mec a osé, oza te, aye atie détermination, ayebi no tembe ngai nko anyati trois arena, tu vois. Fallait abeti, esili. L'autre là fait, baokelaki kaka bamawa. Omoni na cadre ya maboko, Nini? omonaka neti banyokolaka ye, banyokolaka ye, babimisi bavisa ezwami te ya 3 4 personnes. Main noire Fally, bazongisa boye, main noire Fally. En fait, Fally akoma Fatshi Béton, c'est lui qui décide là-bas au Congo. Il est plus que président de la République. Pour comment se fait bokokende ambassade, Ozo confirme bapimeli yango? biso, bapimeli bino bavisa boye, biso Fally moto asali yango. Ozo confirme yango? Bo toloba nini? Bo Donc, toloba Fally moto asalaki yango? nini? Bongo toloba nini? Tala no niveau, ezala tout un processus kokɔta na baambassade, kosala boye. Tala kaka, bakomisa Fally monene na bango moko. Oyo, c'est lui qui a fait ça, main noire. Tosala nini? Main noire, ok, on accepte et notre cœur, nos cœurs restent ouverts. Tosala nini? Tu vois, donc abeti sans problème parce que baokelaki bamawa. Lui, il pleure trop en fait. Bayokelaki ka bamawa, lela trop, baoyokelaki ka bamawa. Bakombata baosala neti baoyokele mawa, bana eloko osala te. Musique nde ezongi na Poto, c'est Fally ki ye moto abandi yango. Aye abeti, afongoli nzela. Mpe aloba yango na émission moko kala, tomoni na kotia date na kobeta, bamasa ebele bakolanda na nsima. Mais ndenge musique ezongi na Congo boye, omoni yango ndenge? Na Poto. Na Poto plutôt. Ouais, c'est Musique bien nde ezongi parce na que Poto. bandeko na biso mpe kuna baka trop na stress, tu vois. Ozobima ntongo chaque jour na bamalili, ozokende du lundi au vendredi, oza kase bwana, baza na babilamba na bango ya sika, basola malasi, makambo tu kitoko. Donc esengaka aire moko boye. Ah, donc bato bakota ya baconcert Eh. wana bayaki na masolo ya malasi, balati ya babilamba sika. Ouais, parce que à la congolité te, biso toza, toza na eloko no mwa sika, ozolukela yango place ya kokende. Na bakongolo bakota ya baconcert wana. Soki okoti, okutani na occasion, ndule ezobeta. Bakenda nosomba bilamba sika. Obimisa pie, so aza na mbongo, akoti ligala, sombi oyo mpe azalaki nango déjà, somba. Mais place ya kokende eza ta, lati yango, aniati yango, ake ndule. Esali bien, esali bien, esoli. Bakongolo bakendaki concert wana. Ben oui. Balati ya babilamba sika. Oui. Basali mpe baparfum. Pardon, Adidas Arena oyo, eh, Ah. bamisusu bomona bafoto mo ezosillonne wana, six personnes, bamare mo bodo balati tene kokana ya jaune, ya bajaune, bazokende. Mabe Misu eza balati wapi? lati bilamba en fait, mais c'est pas grave. Il est Mabe eza important wapi? barespecter tenue ya Adidas Arena. Et après, voilà, il y a eu des gens neti vie na ngai, Gilwemba ya Metiol, ya kotaka ligala, sombi mpenza. Donc abimisaki mpenza forme, c'est-à-dire ya sombaka mpenza, abimisi sola malasi, makambo tu kitoko na bandenge akini, bandako mpe ezali, mutuka mpe ezali na bandenge poto mpe kitokos. Namoni na bavie nanga bakoti, baplatini menga, ministre d'État bazalaki, batrésor bozo bazalaki. Donc ça va, wana bakota mpenza ligale, basombi. Bonne Ngunda, wana mpena jeune frère na nga, ye mpe azalaki na concert. Ah Bonne bon. Ngunda, donc alati bien, alati bien, alati bien. Donc na bato bazolobaka wi na concert wana, bato balataki mabe, bato bazalaki sola mapeka. Bon, eza kaka kicongolais, eza kaka kicongolais, mais toluka ndenge nini ya kobongisa yango. Tonnage Alvaro, le célèbre, ye mpenza Gaulois ya makila, Tournage Alvaro le célèbre. Nadine Lokani depuis Paris, merci beaucoup pour tout, ma sœur. Corinne Kabedi depuis Kinshasa, merci beaucoup. Victoria Désiré, ya motema. Bisous mon cœur. Eder Kimenga, ya ya nanga mon grand frère pour Patrice Nzunga, mon grand frère chéri, je t'aime bien. Donc merci beaucoup na bato botala biso, toujours masaba balabala toujours. Tolingi tochite na biso la Lixiez na minute oyo ndenge Fally auti kobeta ba grande salle. Ah oui. Ferre mpe abeti ba grande salle. Selon yo, musique ya Congo ekozonga na niveau oyo tozalaka yango liboso? Pourquoi pas? Déjà na baboîte na biso, musique ebanda kobeta liso te ya babiso, ezalaki trop nigérien. Lelo ezonga, voilà, bandula ezongi na Poto. Fally abetaki, Ferre abeti, tomona mpe Wata lobi. Moza fier nango? Ouais. Ndenge Fally abeti. Fally abeti. Ndenge Ferre abeti. Ferre abeti. Ferre azokebeta Casino de Paris. Après tomona mpe Wata aza na chemin de la gloire na marché, peut-être akokende mpe kobeta. Donc ezongi, esali kitoko kua, ekendaka bongo. Osepeli nango? Ese bien. Eza nango mpona te ke o faut kaka Fally abetaka betaka. Ye kaka. Abeti, balandi, afongoli deya nzela, bazolanda ye. Déjà abetaki, avandi, azotala. Nini? Avandi, ye déjà abetaki. Fally nde abeta ye bongo? Abetaki mpe. Après afandi, aotala. Avandi, aotala. Sikoyo aigle azoseka. Na ndenge mabe te, na ndenge ya bato ya balabala. Eh. Esalaka ndenge nini soki bazoloba baconcert ya Fally ezobima te, mais ya Ferre ezobima mbala moko? Ebimeli wapi? Déjà ebimi. Baconcert ya Ferre Ya Fally yango, Fally ebima ndenge mpo ezali rk. Ferre abeti mpe mwa bakoko so ezalaki bawarrior, baye babimisi baimage nyonso, ezongi na TikTok, ezongi na réseau social oyo eloko mosusu. C'est-à-dire ezali esili te, ezali. Fally, il a donné le meilleur de lui. Abetaki yango kitoko, eyalaki kitoko, alataki kitoko, beauté ezalaki au rendez-vous, poso kitoko ezalaki au rendez-vous, lumière eza wana. Faut mona bana bakotaki ndule, faut mona bana. Ah non, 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 non. Faut mona bana bakotaki ndule. Bana, faut sentir spectacle, faut sentir image, faut sentir, eh, pardon. Pas Ferre mpe bana bakotaki ndule. Namona basere na biso mo, basere bayaya. Pas Ferre, basere bayaya. Trop basere ya biso ezalaki bana na bawesh wana. Omoni bana, otali bana basi. Yaya e, yo omoni bana na concert a Fally, faut mona bana sika bakati na sachet, faut mona bana, bolimbisa ngai, faut mona bana, faut mona sula malasi, faut mona kitoko. Ye moko leader akende yango, okoboya? Okotia lokolo wapi? Poso kitoko, sola malasi, bilamba kitoko, bien coiffé, makambo tu kitokos, luminosité na salle, faut mona lumière yaya, faut mona lumière, faut mona ba, faut mona mindele, faut mona baétranger. Eh, 40 000 places, 13 000 places, mosusu ezalaki combien de personnes? Sala yango ezali na genre maximum combien de personnes mpo esala? Arrêtez, babana di. La Lixiez, oza chroniqueuse. Ouais. Olandelaka, landelaka mpenza makambo ya musique bien. Na minute nde oyo, okoloba na Ferre abakisa nini na carrière na ye? Ozala mpenza franc. Organisation, c'est très important. Ferre Gola na mito abakisa organisation. Organisation, aza na babureau ya bien. Aza na bato baza babureau ya bien. Na tête bien faite. Oui. Bato bakoya, soki osala video moko boye, baye koyebisaka ete video oyo olobi bien te, balobaka boye te, balobaka boye, tobandela. Wana Ferre Gola. Eh? Na minute oyo. Na minute oyo, bato soki alobi, bayebisi te balobaka boye te, balobaka boye, tobandela. C'est-à-dire dans tout, moto nyonso to aza bien entouré, asalaka toujours makambo ya bien. Oui. Donc s'il faut toya kolobela moto nini, faut abakisa na nini, eza juste kobongisa entourage, kobongisa bato wana pembeni pembeni, et puis professionnalisme, c'est très important, faut ezala wana au rendez-vous. Ferre Kaka Gola abakisa professionnalisme. Professionnalisme, soki ezalaki mbe esala elingi ozala molili te. Hein? Soki kaka ezalaki mbele esala elingi ozala molili te. Entrée wana oyo akotaki lokwa petit Fally nde moto aomata na podium, akimbangu ya concert oyo abetaki samedi mpe entrée wana eza lokwa petit Fally moto aomata na podium. Or que ezalaki quand même événement moko boye bato bazelaki epa na ye, il fallait apesa le meilleur de lui, c'est-à-dire entrée moko ya moto quoi, entrée moko ya moto marqué histoire, tu vois. Yo ozokota Comme si bakongolais mpe tomesana na baja wana ya kobela kaka bamusicien baobela. Et puis moto akotisaki musicien na ye moko, entre temps fallait ezala na chroniqueur to chroniqueuse moko boye renommé et tout, akotisi star to chroniqueur to chroniqueuse, bakokotisa te, mais ye moko acréer spectacle moko boye eya teke faut babelela, bosentir kaka fala Mama bima na Kikongo se ezalaka bongo. Fally abima na se kakakakaka, aigle, ah aya tika, ils sont là-bas musika. Eh. On est trop bakomeka, ils arriveront pas côté oyo tobloka, organisation tobloka. Hein? Organisation tobloka. Fally Ipupa. Professionnalisme tobloka, tous les masolo tobloka, eh, oleka te, pardon. Oyo alinga contredire maloba oyo ngai alobi, abengi papa balabala, avandi na kiti, alobi ekonte te. La Luxeuse. Oui. Tosisi na biso. Conseil mpona bamusicien nyonso ya Congo? Basala mambo bien, batikaki moto ya mabe, bandima moto asali mambo bien. Lorsque Fally avait fait, balobaki lobaki ya na bato mpe bandimaki. Ferre aye olanda na nsima, comme toujours alandi. Ferre alandi na nsima te. Ferre abeti concert na Adidas Arena oyo Fally abeta na Adidas Arena te. Abeta te soki Fally abetaki te. Même Stade de Martyr nalinga obeta te soki Fally abetaki te, je te jure. Soki Fally abandaki yango te, alinga obeta te. Ekomaka Fally soki abeti, bafani bayeba yo mpe fosalaka ndenge asalaki, malgré ezokokana kokana mpenza te, tu vois. Azozwa basoutien ya bato parce que bato baokele bamawa, bavia Wenge bakosala bavideo, bazongisi boye, bazoya koappuyer. Bavia Wenge basalelaka Fally bavideo te? Basalaka te, basalaka te. Basalelaka? Basalelaka Ferre parce que aza ressortissant ya wana. Mais nazalaki etoni lo abengisa Wera. Wera makasi, soki Wera moto akotiaki Ferre, il allait faire des choses autrement. Yo oyebi Wera na masolo ya spectacle, yoyebi Wera ya personne asalaka spectacle plus que Wera na masolo ya Congo wana. Boyebi Wera, baconcert na ye ya minene ndenge ekendaka, nzambe ya spectacle. Fallait ye nde akotie Ferre Gola, il a fallu ye nde akotie Ferre Gola, elingi oke kitoko makasi. Sauf que Ferre a voulu aller, nayebi te soki c'était pour faire mal à qui, je sais pas si allait faire, il voulait faire mal à qui. Du coup azwi Fally nde akotie, aye mpe kwasa Koffi Olomide nde akotie. Malheureusement mpe aye koyembela ye, Ferre aza koyembaka si molili mpo vie anzama ndika, tu vois. Donc voilà. Donc mpona yo, esengaki Ferre Gola abengisa Werrason. Werrason anga akotie na baspectacle. Boye faut kende yango boye, faut kotela boye, faut latela boye. Oyeba biloko Wera asalaka, elobisaka ya moto ya spectacle na basala minene. Bongo ezosenga mpe spectacle mo boye etikala, tu vois. Entrée wana ezalaki mpena malonga te. Prochainement asala mieux. Kofi basala ye mo eloko moko. Na comprendre nanga te. Lo asalaki, bayembaki nzembo oyo basala featuring na l'époque, ezalaki album nini, je sais plus, Sylvie Wowo wana, remix nango. Après Ferre aza koyembaka si molili, donc mponaka vie ara mutu. Donc voilà, basala yango ndenge ya bien. Fally abandaki, bato mosusu bazolanda. C'est pas mauvais que motu moko abanda mpo bamosusu balanda. Donc basala yango ndenge ya bien. Basala yango kaka bien. Wa liloba na suka mpona bamusicien congolais? Basala yango kaka bien, basala. Basala yango kaka bien. Papude asalaka yango, otala yango kaka aya likolo, azotala mamu na se, azoseka place avai nango ende azoseka. Fally aza likolo nani? Aa likolo do. Ya banani? Yaya, na miniti oyo toboya yango, tondima na masolo ya musique congolaise, eza na mutu te oyo lelo akotelemela plus que Fally. Bazoya komeka kosala oyo asali, bazoya komeka kosala oyo asali. Nde bato bazolobaka Fally aza na actualité te. Actualité yango balingi eza nde nasalaki, salaki, salaki déjà. Soki azwi makambo epesa actualité, kepesa. Et puis biso nde toza boye, toyembaka banzembo, tozoyemba yango, tozosalela yango bavideo, ça a pas changé quoi. Aa na actualité. Ah, Fally aza na actualité te? Asili na ye te, mpo bato bazoloba Fally aza na te. Fally wapi asila? Fally aza na bawarrior partout au monde. Akende kosila, bawarrior bake wapi? Akosila te, impossible, impossible. Eh, ayaya. Tosisi na biso te mpe eza ngonga. Pesa bambote na bato ya yo. Mbote na bato nyonso batali ngai. Christelle Ngina, nakozela yo, ozomonana te. Azalaka kaka? Azali kala mingi. Christelle Ngina, wow. Lucia Rege, napesi. Oh, Lucia, Lucia, tu mereces, tu mereces, tu mereces, un beijinho, tu mereces. Beijinho. Boza ebele, botali biso de partout. Corinne Kabedi, voilà. Na ndenge mboka oyo vraiment nayebi nanga te quoi, nayebi nanga te. Nga mwana bato ya mama Élysée, mwana bato ya Elisa, na ndenge mboka oyo nayebi te quoi. Donc bozala bien, bozala branché na masolo ya balabala. Na koya, na koya oyo eza palais. Okima su te? Nakima ndeni? Nazali, nazongi de retour avec force. Nakoya, nakoya maras. Désiré Victoria, gros bisous à toi. Leticia Kapinga atonda partout, ana bassin, ana mopenda na likolo, bazwi wapi? Wa Leticia Kapinga. Eh. Atonda partout. Eh, Malika Mania, ma soeur, gros bisous à toi. Et Rolls Ipupa, gros bisous à toi. Merci beaucoup na bato nyonso botali biso de partout. C'est votre élixieuse mère Nko. À suivre. Merci beaucoup na bato to baaccompagner masolo ya balabala. Bopartage, bolike, mwa bacommentaire, kofinga nde te, s'il vous plaît. Esala nini? Naseka na nga, ezoglisse nga kaka boye lokola mai ezokwea nga. Nalati imperméable, esala nini? Nata kuna, oh. Te, mpo nga namona bayaka babengi masolo ya balabala. Nga nai na contredire fille wana, mambo ya koloba oleki na plateau, olobi ya bazwa kofinga bango, bazalaka mingimingi. Esalaka nga mpe eloko te, ni chaud ni froid. Imagine baofinganga ndumba, nga nayebi ke nasalaka ndumba te. Est ce que naokipa ngo? Donc nga nalobaka tofinga te, tofinga te, mais tocommenter, topartager. Moi, moi badébat na oyo bato bosalaka na bacommentaire, yango ndenge alingaka. Ye alobaki boye, ye alobaki boye, ye alobaki boye, mais tobema ngo na mafinga te, ekosala bien. Paulo dos Santos le guerrier, guerrier toujours na masolo ya balabala. Ben Wuli le Gabonais, puissance mondiale. Baudry Matadi, Union européenne, Union angolaise aussi, aza mpe kaka na kati wana. Donc bokota masolo ya balabala, ekosala bien. FCC mobimba, nalingaka bino na ntina. Pilelo top deg, pilelo top deg, masolo ya balabala yango oyo. Koko Maleka prêtre, kosolisaka nga su te. Mpo na nini? Koko Maleka prêtre, kota masolo ya balabala, ekosala bien. Toza mpenza na posa na bino. Tomage Alvaro le célèbre, kota mpenza masolo ya balabala. Tous les Moreno da Silva, Sonangol, sous le Moreno da Silva, Sonangol, masolo ya balabala yango. Taka place tosalaka baémission, donc esengaka mpenza baforce na bino mpo esala bien. Donc bo kotaka kotaka masolo ya balabala, bopartage baémission, bocommenter, balink wana bosalaka, esalaka mpenza bien. Toza ensemble avec vous. Ciao. Ciao, ciao.